bato tobala eh? Bopesa libala no valeur, obatela libala na yo. Eh, mama simba papa oyo abala oyo ahonora yo. Balobi chaîne ezaka moko Divine HD Info, eh, epa mama Mado Bikemo. Donc kuna nde conseil, nde conseil. Balobi conseil, so olingi obatela papa, okoyoka na gauche te, koyoka na droite te. Mama, zala branché awa, stress eza te. Divine HB Info. Mama ye, nga na okufa na nga kaka awa, nga nalali na nga kaka awa. Boyebi kanga nde nazalaka ti basi ya poa, basi ya mayele, basi oyo babongisaka. Divine HB Info massivement. Divine HB Info, babi ba émission ya bien oyo mpenza. Babi bana kini, bana poto fe na kati ya ndako boye, pembe eloko kosala eza to obeti kaka Divine HB Info. Donc biso nyonso tos'abonner massivement, okomona baémission ya bien epa Mamado Bikembo. Aye, babi makambo ya kitoko eza. Babi ye mo mare ya bamare, soki asimbi micro, aopalola bémission mabala. E mama na ngai, yo moto bala, yo moto bala te, basenta yaka tovanda. Babi makambo wana yango oyo edesinga. La femme du Lovita Bijou, nasi na s'abonner na ngai. Bongo oyo ozali babi Honore Mwanza, bos'abonner kala te. Bongo la femme du patron Lovita Bijou na osima micro na Mamado Bikembo, biso mbeto opalola masolo mabala wa. Bonjour, bonjour à tous les abonnés de Divine HB Info. Bonjour na bino nyonso nde bolandanga, bino nyonso bolandaka Divine HB Info. Lelo naye kopartager na bino, ngawa bino Mahamado Bikembo Ozana, naye kopartager na bino sango ya mawa oyo efrapper biso nyonso tu bacongolais. En tout cas na toza na mpasi, tokufeli icône ya théâtre na biso congolais, mama Chako Jackie. Nani alinga ye mama Chako Jackie te? Mama Chako Jackie, na ose rappeler na première primaire, ezalaki soki balingi bapunir nga, balobi okotala théâtre te. En tout cas likambo wana, soki balobi na nga likambo na oboya kosala, soki balobi ke punition na okotala théâtre te, omonana kosala likambo yango mbangu. Nazoyeba vraiment soki nazalaki na habitude ke nakolinga olongwa uniforme te, lere nakomaki na école primaire, na première primaire sika, so babi soki osali une heure du temps olongoli uniforme te, otala théâtre te. So moko ya théâtre lere wana, bapapa Sans Souci, bamama, bamama Chako, naoyeba bamama Bipendo na Lenzoi, nazomona ba, nini, bapapa Kimbanseke, alobe Kimbanseke. En tout cas maa Chako, motu nyonso asepela, asepela na façon de jouer na ye. Maa Chako azalaki mama moko, azalaki nini, en tout cas te, icône vraiment ya théâtre na biso congolais. Akei yango wana nalobi fo na partage na bino, mpo nayebi ke namoni bato bazotâtonner tâtonner, bayeba vraiment vrai cause ya liwa ya mama Chako te. Yango wana natiki bolanda explication oyo ya bandeko ne bango moko, les deux sœurs na ye, baexpliquer liwa na ye, vraie cause ya liwa ya mama Chako, eloko nini eprécipiter liwa na ye. Yango natiki bolanda. En tout cas mes condoléances, mes condoléances à tous les Congolais, à tous les amoureux ya théâtre congolais, mes condoléances à tous les comédiens ya na biso ya Congo Kinshasa mpe ya partout, mes condoléances à sa famille biologique. En tout cas courage, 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 eza kaka mpasi. En tout cas mes condoléances na biso nyonso tu, mpe biso nyonso tu toperdre, toperdre oyo azalaki kolongola biso bastress, mama Chako Jackie, baza kobenge mpe ya Jackie, nyonso tu wana kaka ye. En tout cas tolanda, tolanda explication, vraie cause ya liwa na ye. Tolanda, nalingi bino mingi. Urgence yango, docteur aza te, docteur ata moko aza te. Mama na baba lokola ndenge azalaki, nayebi te so bazali koreconnaître ye te. Ngambu nazalaki na HJ. Bokeba bino bacomédien, bino esika bokendaka kuna, lokola ezali ya convention, baosilisa bino. Banda tokendeki 9 heures, Dieu me voit, ata place ya kotia ye ya kolala eza te. HJ. Ata place akotia ye ya kolala eza te, alali na bakiti, aolala na makolo na nga. Ata kisi azwi te. Balongolaki ye minu misatu mbala moko. Dimanche azalaki na samedi azalaki ne bien. Mpo nga na ye samedi na tongo tobimaki na ye. Tobimi nga nazongi. Dimanche mpe alamukaki na ye bien, akoti église. Azongi aye abandi kolambela bana. Mbala moko ayoki eloko moko esali ekingo esali ka. Mbala moko mongongo mpo dimanche toyokanaki tolobi tokende kokonsole Sila. Alobi baleki na ngai nayoka bien te, soki bino bokende bokende, me ngai nazoyoka bien te. Biso mpe tokende na biso matanga Sila. Ekomi na poko tolingi topesa ye compte rendu, azoloba mais bien te. Yaya, qu'est-ce qui se passe? Alobi nazali kolamba mais nayoki mbala moko esali ki, mbala moko asali boye. Lere asali kaka boye eye grave na katikati ya butu, biso mpe tokei na bandako eye grave. Babenga nga na minuit, batindeli nga message, yaka lobi na tongo na tongo oyo akozwa yaya bokende hôpital. Nzoka nde na pokwa wana bamemaki esu na hôpital, bazongi na HJ na bango, bakomi kuna basalaki soki soit disant ba examen. Tobimi awa 9 heures tokei na ye, Dieu me voit, bazwi ye bavandisi ye, tovanda na banc na réception o urgence. Bakota boye bakisi mabe, bazonga boye ebandi nanu mpo bazwa résultat yango basalaki dimanche problème. Ti après 3 heures baye kozwa résultat, moto akokoma, moto akopesa papier basala rapport mosusu, moto akokende kopesa kisi mosusu. Mobali ake na, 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 na esika ya kozwa mais finalement bopesa kisi te. Ndenge nini basali ordonnance wana? Avant wana kutu basala ordonnance, mama Bipendo aye. Lokola soki otie masque moyi bareconnaître yo eza te. Mama Bipendo, Nzambe apambola ye, aye kolongola masque. Lelo baye komona mama Bipendo nde bamosusu bakomi na mwa baréserve. Ale bakomi kokota sikoyo, baye kozwa ye boya na chaise roulante mpo bamema ye. O chaise roulante eza kaka moko, mutu moko aza nango kuna, moye bamema ye eza te. Na moko nabandi o na docteur kuna na urgence, badocteur baza te. Bayobenga mobali na ye kobenga soki soit docteur moko nde docteur wana ye koya wana. Tosi tozwi résultat, tokomi l'heure nini? 14 heures. Wana ya lobi. Ya lobi. Ata Novalgine, tonga Novalgine bapesi ye nanu te. Moto azosouffrir, tonga ya Novalgine oyo azosouffrir te. Le mama Bipendo ye kasi bongo mama ababi te, akei docteur aza wapi, akei kolanda bato mpo baya bapesa bakisi. Nde tobandi kobenga ye, aye koya, alakisi biso abi oyo eza hôpital te oyo yo, il faut baprélever esu makila mosusu. Boya na chaise roulante. Wana docteur wana eza hôpital wana te. Eh, boya na makili, oh, chaise roulante eza te. Toyei kobisa ya Jaki forcé kaka, tomemi ye ka maleme maleme, bakotisi ye soki esika balinga bazwa ye baprélever makila. Baye kobima nde baye kotia na bo parce que notia une urgence. Banda babandi na urgence wana, donc po aloba premier soin bapesi na 16 heures, banda tongo 9 heures. Bandeko na nga, bosala attention, biloko ya gratuité na bino oyo nde ezoluka baproblème. Bomoni ndenge ekomi? Bino baartiste bolingi gratuité oyo bafutelaka bino yango oyo. Lere akei na 16 heures nde bapesi ye kisi. O nga natuni ye, bon, sikoyo akoti hôpital ou bien oyo akoti hôpital te, atikali kaka na observation, mais moto azo totiki ye alala bo bakisi oyo bapesi ye, totala évolution nango ndenge ekosalama. Nde atikali kolala banda lobi, atie eloko na mundu, mais boforce ye alia ata o te. Lokola aza na repos, botika ye alala. Lere akolamuka, me olia ti eloko te. Mama, excusez, abelaka mino yango depuis kala o comment? Eza abandaki kobela linu. Le bakomi kuna baremarquer ke o minu misatu nde eza ya kobeba, balongola. Nde balongoli ye misatu mono. Biso toyebisa ya Jaki, balongolaka minu misatu mbala moko te, balongolaka moko moko. Ngai oyo naza nanga, ah, yango oyo, eh? Akufi na erreur médicale ya hôpital. Na négligence, mpo lobi so bapesaki ye première soin nde makambo oyo surtout eza te. Si je comprends bien, eza par rapport ya ndenge baza enfilé na nini na bango ezala kuna. Eh, c'est possible. Peut-être lokwa mbongo ekomaki nanu te, yango baboya kosimba. Papa, ata na mama ye mombongo soki nano ekomi te, baswanaka motu. Ata na mama ye mombongo nano ekomi te, baswanaka na bapesi ata mai ya pamba batie mpo toyebisi bango motu wana ale te. Il faut bapesa ye ata oyo ekofortifie ye. Na ntongo na misu na ngai, papa, na misu na nga, nga moko o alakisi nga na basine. Eh, elle me faisait comme ça. Na na baluki na tuli qu'est-ce qu'il y a? Alobi na nga alakisi nga sikoyo alinga suba. Abanda koloba lisusu te. Azoloba lisusu te. Aza kutu kokoma, aza na papier mama bipe koma ekokoma kaka minu. Azokoma soki alinga asenga eloko akomi. Asali nga na maboko boye. Natuni qu'est-ce qu'il y a yaya? Abi na nga liboso na nga alobi na nga fais-moi la prière. Tosambeli na ye ti esili. Sima alobi na nga alinga suba. Nabi attends. Nake nabengi infirmier moko, infirmier infirmier Serge, comment est Serge? Nabengi ye, nabi papa pesa nga po. Alobi o zela nakende ozwela yo. Ti ntongo osala bopo oyo nano ye te. Infirmier mosusu aye koya, aye koloba wana tokomi sikoyo ba 8 heures. 8 heures lelo. 8 heures lelo. Ya lelo. Ale aye o mama kasi telemisa ye wesi yango kende osuba. Natuni mama eta ya motu oyo ozomona ese motu oyo aza na ndenge ya kotelema lere na ye kotombola elamba namoni ke asi asubi. Nalobi asi asubi mbala moko sikoyo akangi nga na loboko abandi kobenda nga lere abandi kobenda nga abandi kosala sikoyo baconviction. Ale fulufulu ebandi obima na monoko le fulufulu abandi obima na monoko. Oh sikoyo kamwa infirmière wana akei oh docteur ya otala ndenge akomi osala ya otala ndenge akomi osala nde docteur wana ye kokota o mama bima biso moko toyebi nde tosala. Bon nabimi eza droit na bango nabandi mpe kosambela nabimi na libanda natelemaki kaka na kosambela ti après esali ba une ba, ba 30 minutes baye kobenga nga o famille Shako wapi nga abi ngai atuni nga oza yo moko nga abi naza nga moko o eh, eh, est ce que okobenga moto na ndako te toza na besoin ya mwana mobali natuni kutu mpo nini o toza na besoin ya mwana mobali apesa makila nde alobi boye naningisi motu nga bi c'est pas vrai lere azoloba boye mwana na biso moko ya mobali azokota nayebisi bo mwana na biso yeyo abandi kosola na telefone asali ata une heure du temps osolaka na telefone wana infirmier wana azosolola ti na j'ai compris que il n'y a rien de bon mbala moko nayebisi bon zwa ye yeyo boke zwa ye makila kutu nabengi nano na ndako balobi basengi makambo makila balobi ata $200 soki ezali batiaka ye tozoya kofuta bakoti kuna lere abimi ye mpe baconvaincre ye kolobela oyo moko te lere abimi po mama wana aza matata mingi abi kolobela oyo moko te lere na ye natali kaka misu ne nayebisi dis-moi la vérité, qu'est-ce qui se passe? Oh, il n'y a rien. Balobi tobenga noko adamu nga abi non non, dis-moi la vérité, je vais te gifler. Mbala moko ayebisa nga namoni ka lere akangi nga, j'ai compris que c'est fini. Là, c'était vers 8h39. 8h39. Oui. Maman, si tu comprends bien, il y a négligence. Négligence, il y a hôpital, il y a docteur, il y a infirmier. Mais c'est que moi, je m'étonne. Hôpital, tout le monde là-bas. Mais infirmier, docteur, étranger. Papa. Tout le monde, tout le monde, Chinois. Baindien wana, eza système à commerce, ba osala. Bazo sala commerce. Bazo traiter batu te. Okokende sikoyo kosa malade okende kuna. Okomona liboso babandaki o scanner awa eza te ebona boye babiloko ya ndenge wana bazosala nde commerce pour tuer les gens na bachere na bango na bachere na bango bakosala biloko na bino ya gratuité mpe bolimite yango bozomona soki eyaki payable le mosusu ndeko na ngai ningaka kufa te soki eyaki payable tolingai tofuta oui il fait ya la nerf moko nerf moko ekatanaki yango asali hémorragie interne. Et puis soki omoni esika alali ondima te ke moto akufi ondima te mpo lere azobimisa salive ngam nazala kopangusa ye na monoko ngam nazalaki na ye papa corps batikaki totikaki tomeki na cinquantenaire balobi cinquantenaire ça ne va pas, place eza rempli nde bazokekisa ye na Kinoise po président Elombe azali baartiste presque nyonso basi bakomaki dès le matin bakomaki bayaki déjà koassiste biso nde batindi biso babi nonono bino bokoki kofanda awa te bokoki mpe kolanda biso te eza corps na bino te eza corps na biso nde yango wana balobi biso bozonga na ndako yango toye eza négligence nayebisi bino bandeko na nga oyo bokolanda kasete oyo bokomona video oyo bokomona ou bien na, face, na Facebook ou bien na bainternet, faites très attention. Botika hg na bino bozokende okota même bamalade mosusu baza kuna bamama mosusu bazobima bimama boloba yango na télévision lokola aza artiste boloba yango na télévision négligence ezali. Merci beaucoup, maman. Merci beaucoup. Voilà. Voilà. Tovandi kaka boye 17 heures abi nga lelo na olamba nga bien lelo yaya alobi alamba tokoma oseka ake wenze asombi biloko alambi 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 na but na 17 heures ya dimanche e mili nayoka pasi kabi yaya eza nini ngabi nakozwa huile d'olive natia yo napakola yo yaya okoyoka bien nabandi kobondela nabandi kobondela nabandi kobondela abien nayoki sikoyo mwa bien. Tovandi lisusu, oyo ezongi lisusu, ngabi ezongi lisusu. Pasia ngai yebisi na bi eloko moko ekosalama te yaya, toleli mpe mingi ya tu oyo eloko te. Nazoyebisa ye, tokomoseka na bandi kobondela lisusu, na bandi kosimbasimba, nazobondela, nazobondela. Ntango tosilisi, avandi na ye, ntango kaka madamu aye, topakoli ye baviksi wana, esili na pokwa wana nde abengelanga paster. Akoti kuna epa Dario. Ale, tobimi na paster moko, abandi kobondela ye, abondeli, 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 esili. Eyaka dimanche na babutu nango, abondeli, esili. Ale, paster pakei, tovandi, abi bon, nake esika hôpital, kokendake kuna. Ntango akei, ale, batubi ye, batongana ndenge azongaki hôpital, ake kuna, esili. Ale, ntango bazongi na ye na mbokwa na ntongo nango, nabengi su paster, aye, abondeli, esili, bamemani sikoyo na nini na hôpital. Lobi nde na baba efa alala na ntongo nango, ebongo wazonga. Ale, donc kaka pasi ebie kaka. Quand j'ai publié, na groupe na